Toyo to fini fini. Mabolo ba mama na bino avance. Bafingi bino bato bosala ba buzoba na boyala buzoba sala. Moni ba géant bosala na boke bosali biloko moko boye na miri. Oyo ake signer, oyo ake signer po toboyi bafinga bana, toboyi basala boye. Peuple congolais, omoni ndenge eza wana, ndenge bazofinga bana, tozokende kotia soki petition, soki makambo na bino bosala na, makambo na buzoba na bosala. Bomeka ngo kote pala nga, bosukisa buzoba na bino, buzoba na bino, bosukisa ngo mosika. Po mwana Chantal la afinga mabutu moi. Baofinga nga mwana nga Travis, baofinga nga bana nga, bomonaka eh? Signature wana efe koma pena na ata 6000 po 200 eza mukie, 200 vraiment eza mukie. Signature fe koma na ata 6000 personnes bo signer, mais bomona ke na poto fo koyeba kosolola. Mandela kitoko avandaka natanga, naza na ba diplôme nga so babotola nga bana ezalaki parce que natombola mbata nabeta mwana. Nde biso ba africain toedikaka bana éducation, mais babotola nga bana jamais po bato ya mokili boke bofundi ale mundele ye pa ye basigne bakomi 200 bana bakokende 0 0 na vi. Ntango ozoluka makambo, soki ozoluka makambo fo kozalaka mpe na makasi ya kosi te pala nga, bosukisa buzoba na bino, buzoba na bino, bosukisa ngo mosika. Po mwana Chantal la afinga mabutu moi, baofinga nga mwana nga Travis, baofinga nga bana nga, bomonaka eh? Bomonaka boza bokoti botya bagene ma bomona mpe une semaine, 2 semaines ma paradis ya répondre te. Naye buna teki biloko nanga papapa naleki mpo nga nateka polo ye na ye esprit ya koteka te. Ozo comprendre? Lobi na ye na esprit ya rando te. Nafungoli kaka porte yango ndambo. Bozalaka wana ba baofinga bana na nga, nde baofingela nga Travis tutu, bozalaka wana. Mais le nga nayaka na bandi kofinga bana bato ngo bapele elandaka Chantal Libola mama paradis te. Mpona bafinga mwana nga butu moi moi, babuzoba na bosala o bomofinga bana bato, tosala eloko moko boye, toyo to fini fini. Mabolo ba mama na bino avance. Bafingi bino bato bosala babuzoba na boyala buzoba na mire na nga te. Po la baofinga ngai butu moi ntongo mpoko na mwana congolais moko teke babiloko bosala oyo lelo bosutukeli bosala ke ke botika baofingela mosusu Chantal Libola bafingi ye mpe trop, totyaka mpe boye, totie mpe botika boye, totika boye ti te bobanda yango kala te. Poani babiloko na bosala le makambo ezoyinda, bazofinga mpo bana liboso bafingama na internet ya bana Chantal Libola. Bobanda makambo biloko kala te. Ndenge bozala mosika, nayebisa bino na page na ngai, bozala mosika po nde tona toyebani, toyebani, bokosa libongo te, toyebani. Abi nayebisaka bino nde bozala bomata bokita, moto akokanga aza te. Mpo nga nabima nga mo liyebo, nabima na nzete nga mo nzete kwei, nabimi nga mo nabima te moto ya funa mpo nabima kuna aleki bino te na makambo. Sasa Chantal Libola aleki mutu tu oyo nyonso oza congolais azalaka na média fi nyonso chroniqueuse oyo bimisa afungolaka kamera, naleki ye.